Yango oyo camion camion yaloka sokoko omona bosuki. Oyo nde ezali ebende ya moto ML. ML, merci beaucoup ya Sokoko. À l'honneur de Wayambo. Donc, voilà. Yaloka sokoko. Sois calme, ça c'est Yaloka Sokoko. Azwa bien. Ça c'est Yaloka Sokoko. Yaloka Sokoko makambo olobaki yango. Je filme l'intérieur à papa. L'intérieur. Yaloka Sokoko. Oui, on y va. On fait un tour. On fait un tour. Et on revient par là et puis- Bandeko, toza awa na kati ya Libinza, ndenge toyebisai bino ke Toza na kati ya ML. ML ya Mercedes somo. ML. Hein? Otalaka ndenge yango evandi. Evandi ya kitoko, cuir. Ya Laurent Sokoko asali makambo na ye. Yaloka Sokoko nde makambo. Voilà. Oyo balobaki boloba lisusu, omoni bosuki. Toyebisa bino ke na Yaloka Sokoko. Ça c'est ya Laurent Sokoko. Ya Laurent, Tout est ya possible. Laurent sukisi bango hein. Na X-Fax. Ya Laurent, Nzambe apambola yo. Yango oyo do Yaloka Sokoko do kolo garage ye moko azomema kolo car papa mpe tu ya ide azomona suka, hein? Suka na makambo. Bokoto bokoto boyoka makambo toyebisaki bino ti toyebisaki bino ke l'heure a sonné. Ya Laurent Sokoko. Sokoko nde makambo. Nzambe apambola yo ebele. Ya Laurent, Nzambe apambola yo ebele ebele ebele. Hein? Toyebisaki. Olongoli ya yambo na humiliation. Hein? Bato bahumilie ye, oboya ata mwana makolo. Hein? Ntango okoki olobi leki na ngai lokola nasukolaka minu na dollar, il faut bato otambola ya likolo. Retard na vie ezalaka te, hein? Lobi ya mutu koseka te, oyebi lobi na ye te. Ça c'est le commencement. Ya Laurent Sokoko HM Hôtel de Monnaie, yango toyebisi bino ya Laurent Sokoko asukisi bino bosuki. Na février boya na ndako na Limete, hein? Oyo eza eloko ya moto. Donc ndenge eza awa, le 14 boya ebele na marche le 14. Ya Laurent Sokoko asobi 1500 t-shirt, 250 drapeau ekomata likolo mpona kosukisa Félix Tshilo na Barwandais 8 oyo bakangi peuple zaïrois en otage. Bon, bomona bino moko kaka cuir na kati, clean, makambo ebele. Donc ya Laurent Sokoko nde makambo. Ya Edi Bolombo, greffe azoverifie bapapier. Donc aoverifie, oyebi kaka greffe, greffe asakanaka te, hein? Donc oyo déjà, oyo déjà na mboka. Eza ya Laurent Sokoko. Ndenge kaka boyebi, ntango tolobaka, tolobaka n'importe quoi te, tolobaka makambo. Toyebisaki bino ekosalema. Ya Laurent Sokoko akati makambo. HM Hôtel de Monnaie, millionnaire zaïrois. Tula bengai. Tula bengai 6600 volts. Donc ya Laurent Sokoko akati makambo. Toyebisi bino bakuka loba ete umeli ekokisama. Ya Laurent Sokoko, Nzambe apesa yo mikolo ebele na mokili oyo. Donc ndenge eza awa ya clim evanda mpenza ke. Ah. Ya Edi Bolomba azosolola na ye na néerlandais po ayebisaka eke keba na makar bani hmm? Ya Lora Soko toyebisa bino nde ya Lora Sokoko nde makambo botiaki tebe ya Lora Sokoko tula bengai nina yoka eloka moto oyo deja eloka moto eh, evanda kitoko yoka hmm? Hmm? Yoka ndenge ezali. Yoka bien. Ya Laura Sokoko aleki nango na nzela. Donc ndenge eza wa. Ya Laura Sokoko asukisi bango eh. eh ya Laura Sokoko nde makambo. Ngolo ye nde makambo. Madidi abimaka te alobaka te mais alobi lelo. Hmm? Kwa esengo etondi na motema. Ya Laura Sokoko eh, mama Eli. Papa Kuluta abeti bango fimbo eh, sikoyo yoka moto yoka yoka moto ale tokeki nkole tokolia mbisi eh, toke maluku la vie retard ezalaka te o eh. lobi oyebi ya yo te o ezali koseka moto te o kado ya loka sokoko mpona boketshu wa yambo Eli na kati ya kamera eh, Eli Boketshu suka na eh, mama Eli bois noir la beauté Eli ma beauté Eli filme bien oyo bato bazolanda yango mokili mobimba ndenge toyebisa bino ke ya loka sokoko nde makambo hm hotel de monnaie millionnaire zairois eh? Toyebisa bino ke bozosaka oyo bapoliticien, bozwa bapoliticien na bino, soki bokokalinga bango na batomate na mamatembele bolia bango, botikela ngai ya Laura Sokoko pardon. Ya Laura e Sokoko, ya Laura oleki bango, ya Laura fanda na yo, fanda na yo, umela Sokoko umela umela. Donc ya Laura Sokoko ka makambo tolobaki mama elitala mpenza azwaka ngai bien mpo nalingaka nalingaki image mingi mama Eli. Donc eh, ya Laura Sokoko ndenge alobaki kaka ewa yango otambola na libinza ekokisami. Merci Seigneur Dieu tout-puissant, parce que sa Nzambe eloko tolinga tozwa yango te, mbongo ebimi ebele. Donc ya na 66 km ya pamba, mbongo ebimi 25 000 euros, 25 000 euros cash. Ya makambo te ya koloba. Eza evanda mama Eli filme bataka poto bamonaki to na poto mama Eli okolokar kolokar. Et alors, merci, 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 merci. Nzambe afutaka kitoko. Eh, kofuta Nzambe eleki ya bato. Eleki kitoko. Retard na mokili ezalaka te. Lobi ya moto oyebi yango te. Basakalaka na moto bapakola ye mafuta te. Osaka bato bautaka mboka te. Kebala mouta, kebala mouta, basakalaka na oyo bapakola ye mafuta te. Bayambo basopela ye mpenza ya lola. Badidi atondi na esengo mama e abattoir na jipe nga moko nakotia linete. Yadi ya Laurent Zolando olobi te babi yo ndako na Lemba. Omoni makambo oyo? O te, ndako na Bandal. Na Bandal. Eza na badomaine na biso awa, tosakalaka nango te. Donc nafali tolobaka eloko moko ya kano po bamona baevre na yo ya Laurent Sokoko. Otika biso te, on est ensemble, tozokunda vraiment ndenge yo olingeli. Ya Laurent e Sokoko. Voilà. Donc tout na bengai 6600 volts, on est ensemble. Ozolonga masolo, ozolonga masolo. Futur premier ministre. Yo kutu donc ya yo eyebani. Futur premier ministre Kanambe ozokufa, Félix ozokufa, osakanaki na bitumba oyo tozoyebisa bino ke oteki mboka likolo ya mbongo. Eh, cardinal Fridolin Mbongo, zongisa jipi wana napesa oyo. Fridolin Mbongo, Zongisa jipe ya makila napesa yo oyo okendaka nango soki na ikela soki bino bato bolobaka o oh, ya yambo basombeli ye ndako eh. Shana alobeli oyo oh, baloba ah, ya yambo basombeli ye ndako abombi te biso obombaka te hmm. soki emonani fo tolakisa mpo na peuple congolais mpo ye yambo aza chouchou ya bacongolais donc ya bapeuple zairois hmm. yango wana omoni ntango tozwa libinza oyo fo peuple congolais zairois bamona eh, ya lora losako tula bengai losako ya lora sokoko wumela olongoli biso na humiliation Mercedes nde makambo eh, eh, mama evanda yoka moteur eh, ya lora sokoko toyebisaki bino ke fidora mbongo cardinal nazozongela yo zongisa jipe ya makila so ozongisi kaka sikoyo ya loka apesi nga 50 mille nasombeli yango ya sika ya ede ali awa ya ede aza na bapartenaire ya bajipe yango tolobi fridora mbongo koteka mboka mpo na jipe te talatala biso tu tozwaki na vie bitumba tobumbi bato bafingi bato balobi ya loka sokoka ye kosukisa bosuki ye bosuki Oh, tuna bebe ya laurent sokoka alobi wayambo soki nga nale te yo mpo kolia te so nale ah. kolia mama nzambe oh, nakomi be na 3 congélateur na poto ya blage te mpo nakomi obwa kofilme ndako kote ya mbisa mai ezali pondu pondu ezali bitekuteku ezali kuta banzombo mpe nzombo ezali mbisa ekomi outa be angola otaka madidi ndenge akomi oui ya edi Viviane Bolombo de tous les temps de chaque jour mwana mama soki yo tolobi te fo balongola yambo na makolo humiliation eleki humiliation bofinga madidi bofinga bama vivi baya edi yango oyo ah, lili eso kanga yango oyo ça c'est au commencement oyo eza ebandeli ya edi ya loka azolanda mpo alobi yo ndako na bandal na février abinga nazwa na limete na quartier résidentiel donc nakomande so na bandal kote batumbaka bataba po toliende ya Laura ah, mama Viviane Bolombo tozokende soko na appartement ya edi yo nde ah, jipo jipo ata kutu babakisi mosusu fo nakende yango na kinkole ma didi abeti mpenza didi asuta asobalanga eh, mama la chance la vie mama ma paster donc nobeta yango mpenza naokende yango kinkole biso ya kotika bino na mokili te ah. jamais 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 basakana bato bauta mboka te nga na ndima na nga villageois na bala mouta mais lobi ya moto boyebi yango te ah. lobela bango mabolongende pole mosusu bazwaka mokili yango na ferejac tozoyebisa bino ke mboka yo ozala libere notre pays bien aimé les Zaïre sera sauvé par nous tobengisi bato tous les 14 décembre na 10 heures boya kozwa ba t-shirt eh, boya toningisa oni toleka na oni toningisi toleki epa kagame motsopi eh, mboka na biso eza ya barwandais te motsopi mino kambenga sali te bokokima mbangu bana kini bobima libanda bobanda koboma barwandais tu wana batutioka bakamere baruberwa bamoïse mwarunga tala lelo oyo tovandi kitoko merci yango omoni deja kolo garage azomema biso to eza gt mpo amoni mpenza ke 25 000 euro ekoti mpenza na ntongo boye Donc eza blague te. Viviane Bolombo, tozokende Paris, hein, tokende na jeep na biso sikoyo. Tobenda yango biso moko, hein, Viviane Bolombo. Ah, Lili Kanga, otasi dembo de tous les temps. Hein? Toza kokende yango Paris, hmm? biso moko na volant. Tokotika bango te, hein? Hmm. Donc ya Edi Bolombo, lobela makambo ya marche wana kati ya jeep akoyoka chauffage mama na ngai marche marche ya monene fo tosala yango 3 fois 4 fois plus que tosali na 11 novembre na paris donc awa mpena tosengi bamama bozala ebele ndenge alobaki na paris. Papa, bozala ebele, bana, bajeune, makambo mikolo kutu bajeune batelemeli yango, bajeune batelemeli yango. Félix kusu ameka sikoyo tia makolo awa te. Boyebisa ye atiaka lisusu makolo awa te, mpo bapeti balobi batalaki na miso, sikoyo bakotala su te. Donc le 14 boya, à partir ya ba 10 heures wana bozala déjà na porte de Namur, na Matonge, parce que tobanda kokabola ba-t-shirt, bacasquette. Tona 250 drapeau, tokokabola. Makambo akowela ezala te, mpo nyonso toya kozwa. Donc tobanda kotambola wana, tosala, nous allons faire d'une pierre deux coups, c'est-à-dire tokende na nini, na MONUSCO, et puis na nini, na ONU, na bureau ya ONU, tokosukisa na Rwanda, bamona biso farafara. Donc toseka, kozala ebele, makambo eza kitoko, tout eza bien na nzela, moto eza kopela déjà, mai bakule, bacatastrophe naturelle nyonso ya mokili ezokwela na Zaire. Mpo nini? Mboka wana eza normal te. Donc il faut ezonga na maboko bakolo na. Ingeta, ingeta. Yango na mama Eli, zela omona ndenge tozo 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 tozoningisa. Attends. Attends. Suka na libingi ya mama Eli. Eh, suka na eloko. Attends, attends, je sais. Ça, c'est alors là. Natala pene ndenge Eli azozwa suka na eloko ya moto. Bobebi na bino, zwa mwa tika, ezonga, telema, yo telema. Suka na eloko ya moto. Tala suka 4 x 4, l'heure a sonné. Mama na ngai aloka sokoko ye. Tala ndenge evandi na parking. Eli, filme bien, telema na telema. Suka na eloko ya moto, dira bango to suka na eloko okabina. Thank you very much, my brother. It's long time. Ezalaki ya ye, asomelaki papa na ye abika waya mboko. Ozonga.